Bote, pe merci les sous pour nous rejoindre Bisso, comme on a dit, ils allaient faire l'équipe, pe oyo, ils allaient bongo, ba information ya embarque. Les lots tout colobé la makambu ya vaccin ya COVID-19, changement ya UICIS, na ba test na bongo civique, tout colobé la pe li hip, na ba application nango pe ba information sur ba école. Ils ali bongo na information moko ezali ko tambola sur vaccin ya COVID-19. Mais ekozala nanu disponible te na mikolo ezali ko ya. Ezali na ba ka ebele oyo ezali ko vaccin chaque jour hôpital ezali kaka na ba te ebele oyo bazali ko bela likolo ya ba vacances oyo ezali maki ezali bongo vraiment important ko se souvenir que COVID-19 ezali kaka ko kabwana. So ki ozala kina famille na yo weekendo le uzgoleka s'il te plaît zwa zala na mwa ba sala mwanke ba soki olinga obima donc s'il te plaît la ta masque pe pratiquer distance sociale e ko ki kozana ba mwa ba ko benga yo pona ko yebisa yo makamoko si vaccin ya COVID-19 Zala e kenge ya mtu nyo soro ya zali kopromettre ba vaccin pe ba traitement pour na COVID-19. Mtu moko koki koyebi sa oke ba koki kozwa kopesa yo vaccin moko ya mbangu soki futi ba ngombongo ebele. Kopesa ba ngombongo te tu ba information te na batu ango pour na ba zali koyebi sa oke ba koki kozwa yo vaccin avant ba tu misusu. Malgré vaccin ba zali ko developpe ango, zali kaka disponible tetisiko. Batu ya UICIS ba changer bongo ba test na bango civique oyo ezala bongo pona kozwa nationalité test kozala siko yo na ba question ebele sur histoire des États-Unis pe civique nango. Batu oyo ba aplika ki pona naturalisation na pona jour kozala après le 1er décembre ba kozwa version ya sika ya test. Pe lien ya ko etide yango ezali bongo na ba description na biso na se wana. Batu ya lihip bazali pe ko accepter ba application pona assistance et énergie pona information mususu bo tala na ba description na biso na se pe to che lien wana. Batu ya Johnson Community School District bazali kaka ko continue ko appliko tangisa sur en ligne a partir le 13 décembre. Soki nombre ya COVID ya baka ya COVID ezali kaka komata ekole ko rester kaka bongo ekole bako solo la personne po batala soki bako ko retourner na ba classe to ninginini ba famille belé ezali bongo ko ezela ba base la bongo ba information to kotinde la bango après le 7 décembre batu ya Cedar Rapids Community School District bango bako continuer pe kotangisa kaka en ligne semaine oyo pe bako pesa ba changement mususu ya soki eko continue kaka bongo dépendant ya ba nombre ya COVID soki ekomi ko bonga to ndenge nini pe ba élève ebele bakoki kozala bongo disponible ya rejoindre bongo na école à partir le 7 septembre soki changement salami ba parents bakoyebisa bino à partir le 3 septembre batu pe ya Des Moines Public School bon pe bako continue kaka kotangisa en ligne ti le 11 décembre ba classe en personne et ko continuer bongo ti après ti le et ko continuer bongo à partir le 14 décembre malgré wana ba école ba officier ba école ba zali kaka ko continuer ko apprendre online ou bien en ligne pour na baka ya COVID-19 nyaso tuzaki nango comme information yango wana to komona bino lisusu kalate soki bozali na ba soki bomonge ba information zali ko aider bino bo fina na chaîne sur YouTube place ba komi subscribe pe boka bo l'information na ba camarades pe na ba famille na bino merci pona koyoka biso lisusu butu malamu.